Ndeko na ngamona ya Congo talela nga eloko oyo maison d'habillement boutique et divers Barbarita Mukulu olingaka ozala propre kaka ndenge alaka kibino boko zwa ba arrivage en direct de Paris ndeko na nganzimela ngai okozala mobimba tala neti biloko oyo pona ba papa yo papa olinga kolata ba basket ya solo olinga olata ba chemise ya solo ezakaka awa na maison d'habillement Barbarita Mukulu abosani pete ba mama ba jeune fille au balinga kolata ba talon au balingaka kolata ba basket ya solo en direct de Paris awa kaka na maison d'habillement pe divers Barbarita Mukulu ezomi bongo na kati ya commune ya Kalamu non loin ya avenue Goya na kati ya quartier Yolo mama Barbarita Mukulu Kelian a raisonné ba kinwa nyoso botala neti oyo tala lisusu oyo ebongo tala lisusu oyo ebongi na yonde ko oyo olingaka ozala propre o misa tunga ya kitoko kaka awa ipa ya mama Barbarita Mukulu Kelian abeli bino ba parfum ya solo ya original oyo eza en direct de Paris ba eau de toilette ndimela ngande ko na ngai awa nde eza ya solo ekeyi